Oui, papa, on s'entraînement les vélos. Quand on aime un soumou, le qui trop, tu sais, un soumou trop, tu as souci, tu es trop vélo là. Là, tu as mis celle là dans l'entraînement les vélos. Comme vous l'avez souffert. ezali soki ezali obeteli nzambe na maboko tika te nzambe apambola biso. Amen. Pesa moninga aza pene loba fungola matoi oyoka liloba na nzambe. Alléluia. Alléluia. Tozali. Mettons la kisanzamba na ke tozali. Beta mololo. Zambe apambola biso biso. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, non. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Oh non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, non. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Topamboli omo santo na lola, mozasa likolo na se. Lokumu nkembo ezonge pai na yo. Mokolo ebaki mokolo alelo Yesu. Yahweh. Tala bana na we baye koyoka yo. Baye kotala na te na bilongi nzambe fika balingi bayoka yo à travers moumbu no mokonzi. Ngai naza nani na kotelema liboso na bango na bongi te ya ko assister ngai accompagner ngai Yesu kita na nkembo na yo. Na transfert mo ikufa te na telemeli evre nyonso négativement eyaka na ma parole za na bokonzi te. Tikate na mama oy nazala accompagner pai na yo. Présence na yo Yesu pona ko transférer lo ba oy. Bana no bako yoka Yesu tikate basalela na komona Kristo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Tuvandi soki tolingi totanga tokotela. Teme na biso tozo salela na tongo lelo ne te décourager par cause de la souffrance. Alléluia. Amen. Komi lembisa te pona pasi. Ne te découragez pas à cause des souffrances. Alléluia. Amen. Ebele ya batoto lembaka tango pasi yaka. Tango mikakata ne kote la kabiso. De bele to lembaka. Alléluia. Amen. Porque mwana nzambe na tango wana kutunde tango kufengele telema. Alléluia. Amen. Pona mama na nzambe pa talaka kondima bana bato. Sous thème na biso tozo salela la confiance. Alléluia. Amen. Nga na yo toyebi te confiance na biso ezalaka pa ya nani epa ya nokwe. Alléluia. Amen. Epa ya ndeko moko songolo o bino bomesana bolelana nde ozobenga mutu na ngai ya confiance. Alléluia. Amen. Mais confiance a solo na liboso te opesa yango epa ya nani na nzambe. Alléluia. Ye soki opesi ye confiance okozala desi te. Lelo pe kopesa no confiance pa ya moto moko songolo na mokili. Oui. Mais lokola moto asaka ka moto akotika la moto akobongwa na te akoma nzambe te. Alléluia. Alors ko chaka mutu na esika ya nzambe te. Yo mesana ko cha mutu na esika ya nzambe. Donc omona pena ke ye donc a part ye suka. Alléluia. Ndo so mona tozo koma desi na se ya tango. Pona nini? Ah ye nanga piri ngai menzambe te zalano na pire
Mais Nzambe nde tchaye na première place na vie na yo polonga bitumba na se ya moi. Alléluia. Tokomona ngo na Psaume 3. Tokobanda na deuxième verset ti na troisième verset simande tokende na Psaume 27. Tokobanda na premier verset ti tokokita na 14e soki ngonge kozala. Soki kozala te tokokosuka ta na 10e. Tika kuti yo kendaka koluka Nzamba yango okozwa no eloko te ndenge balobaka na biso ebele pete yaka bongo ye kutu kuna kozwa nini kuna kendaka neka pamba te akozwa nini. Alleluya. Ale yo pe omona akendanga suki te bato kutu baloba na azwa nanga te mwana Nzambe. Est-ce que otiaka confiance epai ya Nzambe? Est-ce que oza na confiance wana mpe na Nzambe wana? Balobi na biso to décourager te na bapasi oyo eyelaka biso. Mikakatano oyo eyelaka biso na saa te yango to se décourager nango te. Puisque eza na Nzambe moko atelema na lola. Alleluya. Mokati ya makambo azali. Boni ozolela. Esika oyebisa Nzambe yo soko nobeta masolo no mobimbe partout par-ci. Po bango nyonso to ese bango kopesa solution. Non, Nzambe mutu apesaka solution. Bato misu balembi. Babika balobi na biso kote tokendaka tokozwa na biso eloko te ndenge bislamise oyo azolela epai na Nzambe bayini bakomi ebele bazotungisa bomoi na ye pasi minyo asala oyo esimbi te akende boye makambo azonga boye donc moye te ala komi découragé. Alléluia. Amen. Bon kotwana okendaka oyo kuta ata kuta sambeli na ye oyo esilati oza Nzambe eza na Nzambe mokati ya makambo. Soki totali yo mutu ozo décourager mutu wana yo mutu osala ye yo mutu osala ye te mais yo mpe mutu bazo décourager mpo na nini ozo décourager mpo soki otali bien ke mutu asala yo eza Nzambe mutu ayebi ntina na yo eza Nzambe. Bien aimé kolo eloko mutu ayebaka ntina nango. Alléluia. Kolo eloko mutu ayebaka ntina nango. Yo bako néglige yo bako mona eloko pamba mais soko ozala Nzambe wana oyo akiti so na se ya ntango ye nde azoyeba valeur na yo ye mutu azoyeba ngonga nini akosalela yo. Biso tokoma découragé mpo balobaki boye mpo balobaki na se na ntina te mpo nga nini boye kuna na kozwa eloko te mpo Nzambe yango kutu nga koyoka ngai te mpo naza boye. Alleluya. Epai na Nzambe justice ya Nzambe eza ya moto te yo ozokanisa Nzambe te yango nde azokanisa mpona moto wana. To se limitaka te tozalaka découragé te na maloba na Nzambe. Biso bana na Nzambe liboso senge tozalaka na confiance wana tozalaka kondima tomonaka grandeur ya Nzambe. Soki olali olamuki soki okufi te c'est-à-dire Nzambe aza na ntina na yo. Alleluya. Po ebele ya bato bazokufa mpo na nini yo ozotika c'est-à-dire Nzambe ayebi utile na yo oza na ntina epai na ye nga na yo tokomi découragé epe toza irreconnaissant. Alléluia. Loba irreconnaissant toreconnaîtraka Nzambe te na bolamu oyo asalelaka biso olali pena olamuki. Alléluia. Donc epai na yo Nzambe asali eloko te. Alléluia. Alors lobi ke ngande na boye na kosalela na Nzambe te ngande na boye musala Nzambe na kosimba ngo te ngayo ndenge na za boye na za kaka nga moko. Alléluia. Pe mawana zo pemeleza yo. Mais première chose tokopesa ka Nzambe confiance pona bolamu asalela ka biso. Premier bolamu atiki ona na vie. Tolobaka tango mingi soko lingo mona valeur ya yo oyo omimona ka valeur te poza na eloko te. Alléluia. Epai na yo ozomona kaka ke mpona aza na mbongo te naza nanga na valeur te. Bato wana bayaka oyo bakoma bapatron baya na mbongo babotama nango te bakutaki yango awa. Mais eloko c'est très important epai na Nzambe molimo na yo. Bible ezoyebisa biso mpo na nini nabungisa molimo na nga mpo nazwa biloko nyonso ya mokili. Alléluia. Amen. Natali na Facebook namoni patron moko aza na mbongo ebele
Alors patron wana azalaki na mwana te asilisa famille asala makambo donc ce ne va pas ndenge mokili kaka esalaka toyebi. Alléluia. Alors akomi pena na mbongo sikoyo azomona sikoyo mbongo eza suna ntina te. Alléluia. Po azotala bongo mbongo yango ata asu na kufi nakopesa yango na epe mbongo yango abandi kotumba mbongo pokandda wana alobiki akufa atikane donc amoni vanité de eloko donc pas na ye azomona su bien te semi azala na batu ke azala na mbongo. Alléluia. Siko yo ndenge nzambe azopesa yo vi boye ozovivre bolamu na famille nzambe ayebi ke ngonga nini oyo akosalela yo sikoyo okomi sikoyo mawa on dirait nzambe ayebi yo te. Bien aimé, yo mutu bazo nyokola longola liboko na litama talela nzambe wana pesa ye confiance na bomoi na yo bitumba o wana tikelango nzambe yo fukama yebisa kaka nzambe likambo na yo. Alléluia. Biso bato toza na limite toza na compte part to senge to sala epai na nzambe mais le reste ezalaka makambo ya nzambe puisque yo yaki na sa tango eza mitiaki te oyaki pe hasard te. Alléluia. Mutu buso ko négligé amone eloko te o wana bakolo baka wana kutu ata aza na ye te mais nzambe akela yo ayebi ntina na yo. Meme bano tozobota yo mutu oboti ye mais mutu ayebi ntina ne malamu eza nani po peut-être akosala makambo koleka yo tate osala yango te na vie akosala batipe makambo mosusu ya minene koleka meme yo papa obota ye. Alléluia. Ale yo sikoyo okoma mawa po ozwi te po balobaki na yo po bamonaka ntina te mwana nzambe toremersaka nzambe tozalaka confiance epai ya nzambe wana po nzambe wana ye mutu akela nyonso wana soki toza na confiance na ye akopesa biso oyo toza nango mposa mais sauf ke biso topesa ye confiance tozala na assurance ke toza na nzambe ya solo toumela na sa makolo na ye. Alléluia. Wana tokenda biso na Psaume 27 tobandi na totangi na kombo na Yesu. Amen. Ya Dawidi. Yawe amonisaka ngai pole pe abikisaka ngai. Nakoki kobanga nani? Yawe azali mobateli ya bomoi na ngai. Nakoki kokima nani? Alléluia. Amen. Yoka sirasa solo. Confiance pe na ko soko yoki loba oyo sengelo sana confiance pa na nzambe. Puisque nzambe ye mutu apesa katongo oyo. Po mona ngo eza nzambe. Pole ozo mona eza bolingo na nzambe. Siko yoko banga nani? Alléluia. Amen. Puisque soko za na nzambe. Nani akosimba yo? Nani akobundisa soki nzambe aza mopanzi na yo? Yenda simbi yo. Mutakobundisa aza te? Amen. Biso nde tozotia nzambe wana confiance te, c'est pour cela biso tozokweisama. Amen. Mais soko pesi confiance na nzambe wana puisque ya za likolo na nyonso. Yenda za likolo na tout. Soki bato mabe bayini ngai. Soki baluki kosala ngai mabe toko boma ngai ezali bobele bango moko bato bakokweya na muselu. Alléluia. Bato wana eba koluka yo bango moko bakokweya ba propre piège na bango po yo za elongo na nzambe nzambe wana azokota bitumbano. Alléluia. Tikate bangunya na bakweya ba propre piège na bango. Bato balukaka vino bango moko basala nini bakweya bango bakweya na muselu puisque yo tikali kaka na nzambe ozana kaka otalela kaka ye yende aza maître ya makambo nyonso bomoi no mopesa epai na ye ozana eloko moko otalelaka te po mitya te omitambusaka te tongo batanisela kotanisela moi bangengisela kongengisela mabele batiela ozala otambolaka likolo na yango koya osenga yango te. Alléluia. Oya oyoza mutu akosala quelque chose na vie na otikela nzambe ngonga. Alléluia. Ata basoda nkama na nkama bayei ngai nakoki kobanga eloko te. Nakoki kobanga eloko moko te ata soki bango nyonso babandi kobundisa ngai
nazali kokitisa kaka motema. Alléluia. Basangana na bango na monde des ténèbres. Babundisa na bango. Ngai lokola nazana nzamba solo na kobanga eloko. Ale chaka nzamba wana preuve. Yo mto bangaka bangaka. Chaka nzamba wana preuve. Liloba oyo ezala grave na motema na yo. Koma yango pena. Tango pasi koyela yo kende fungula mukanda wana banda kotanga. Ezala référence à vie na yo. Alléluia. Nasengaka Yawe bobele eloko moko ya solo natielaka yango motema. Nasepelaka bomoi na nga mobimba na bolamu na Yawe navanda na ndako na ye po na mipesa na mosala na ye. Alléluia. Kwekle na biso yangwana. Yo sepelaka na bomoi na mobimba po sala ni. Alléluia. Po nzamba longisa yo vanda na ndako na Nzambe. Puisque pisamise o azoloba na sepelaka na bomoi na mobimba na eloko moko na vanda na ndako na Nzambe. Po tango pase koya Nzambe na kosala nini? Akobundela ngai. Alléluia. Satan belo kasala. Soka nga bundiso belo kasala. Alléluia. Akopuso musika na Nzambe. Ozasuna donc okomi degu ya parole Nzambe. Siko yepena eroke yo tiki Nzambe tankotela yo. Tala ndenge tozalaka meme soki ozana ba ibwele na yo. Oberja yango. Ale bwele moko mona wa ake musika. Siko soki banyama nko ya zolanda alanda ka oza ye moko. Alléluia. Mona sundule pene tulu kwa la bandi. Abandi kolanda. Po ayibi wana mutakobatela ye azate. Po biso meba na Nzambe to se soutenaka meme na mabondeli. Tango to sangani kati na esika to zobondela mabondeli oya yezo zwa pepa muninga. Alléluia. Amen. Sikotika liyomu. Amen ba na Nzambe. C'est pour cela bisamiso alobi ke na sepelaka ne loko moko na bomoi na ngai. Na vanda na ndako na Nzambe. Mesana ko vanda na ndako na Nzambe. Esika kono tambola soki wapi vanda na ndako na Nzambe. Tika na makolo na Nzambe. Tika na sama makolo na Nzambe. Moto musu pena yebi ke journée wana pena mokolo losambo. Tokoma mona lendi pena lendi awa lendi. Alléluia. Journée pena ya délivrance. Bomo ya nani ya ye moko. Alléluia. Makambo azokuta na bitumba ya nani ya ye moko. Alléluia. Melendi akoya na ete. Aya église akoya te. Alléluia. Ndoki ya vina eza nani. Nana zo miloka. Yo moko. Po Nzamba pisi biso assurance. Alobi na biso na sema kolone moko olonga. Ngai yoyo na mitika na sama kolona ye. Kango bitumbe ko ya Nzamba bundela ngai. Pasi minyoko tika na sama kolona Nzambe. Alléluia. We tango pasi ko ya akoyamba ngai epai na ye. Akobomba ngai na ndako na ye. Akotelimisa ngai na likolo ya libanga. Alléluia. Amen. Potango pasi ko ya akotala misala na yo. Akotala façon na yo. Ndenge ni se portaka vers Nzambe. O travail ka ndenge ni. Alléluia. Et loko babengi confiance, c'est-à-dire ça lokola ozana assurance. Donc épargne eloko mususu te. Donc omi pesi pena. Donc eloko moko bombela ezate. Alléluia. Amen. Eza bele batu bombela makambo. Ko bomba mimi façon bemba bomba makambo. O bombi makambo epai na Nzambe, c'est-à-dire oyeno na losambo te. Donc on misui charge. Alléluia. Or que biso ba na Nzambe, c'est que tu dépendras epai na Nzambe. Biso to comment se dépendre biso moko pena. Biso moko. Makambo ko yelio vandi no ndako solution no ozwa na ndako. Alléluia. Me bistamiso akenda ke epai na Nzambe, afukami na tempelo. Abina kotika na sama kolo donc eloko moko na senga ka Nzamba pesa nga makasi. Tango nyonso na pusa na kepai na ye. Sikoyo na longi banguna oyo bazingi ngai na esengo nyonso na kopesa Yawe mabonza na ndako na ye na koyembela Yawe pe na kokumisa ye. Alléluia. Alongi bangunya wapi na ndako ya Nzambe. L'église.
polonga na ndako na yo te na église esika santo place batika mikumba moto nyonso oza na pasi minyoko yaka na église polonga bangunya nao bazotungisa yo yaka na église ntango nzambe alongisi yo zala reconnaisse epai na nzambe eza bisusu bakata bave epai na nzambe alleluya aloba nzambe makambo asalela ngai nga pena nakotikalaka boye nga pena nakosala boye nga pena nakosala boye alleluya bien aimé lelo pena il faut senga bolingi alleluya eza pe loko moko ekangelaka biso banzela opesi ve pa nzambe mpo osalela yango te nga pena nakotika l'intercesseur nga pena nakotika l'évangéliste nga pena nakotika la moyembi nakotika la modératrice olobi yango epai na nza epai moto mokili mwana nzambe azotala biso azoyoka mawa façon na biso lelo esimbi te okei place basengaka batole bamungwa biloko moko songolo ale oke mibwaka na maboko ya satana alleluya oke satana aza mokosi mwana nzambe aza mutu moko arezonaka malamu yamba aloba likambo yamba asala likambo andima ve epai na nzambe esengeli bible ekuta elobi yango moko soki ebongi te semie kuta oloba te eke oloba yo ozolaka nzambe ape mosala yango ozosala te alleluya fo tosenga bolimbisi biso bana nzambe esengi tosala reconnaissance epai na nzambe yawe yoka ndenge nazali kobelela yo yokela ngai mawa zongisela ngai eyano nazali kokanisa ndenge olobaki bolukaka ngai yawe nazali koluka yo kopesa ngai mokongo te kopesa ngai mokongo te kobengana ngai na kanda na yo te alleluya lelo tozoyebisa nzambe na mabe na biso nyonso na kozanga vérité ya kozanga confiance epai na nzambe nzambe asala nini ayoka biso mawa alleluya banguna na biso mpe na bakweya na mitambu na bango me soki biso tosimba loba na nzambe nde biso mpe bakosalela biso bolamu oyo nzambe alaka biso alleluya mais comment possible biso na part ya nzambe tozosalela yango te tozotosa maloba na ye te est ce que nzambe akosalela biso yango akosalela biso te wana tosute na 11 na 10 ata soki tata na mama basundoli ngai yo yawe okolokota ngai alleluya bible elobi ata papa to mama akipaka yo tamonaka eloko pamba asundola yo eza na bayike bamonaka bango ntina te na bafamille alleluya bien aimé soki kaka oza na confiance na nzambe alleluya nzambe akosala nini akolokota yo alakisa monene na atravers yo alleluya tika te nzambe alakisa monene na nzela na yo bato bamona yo na nzela na nzambe ntango bazomona nzambe balobaka nzambe nzambe pena te azwa lokumu mpona te vraiment te alleluya bato bazotatola monene ya nzambe atravers yo akoma boye nzambe aza nzambe alleluya wana nzambe azosepela na biso alleluya biso atake bana nzambe esengeli tosala na confiance epai na nzambe totele motema nzambe wana azala biso elongo topesa confiance na biso epai na ye wana nzambe akoyeba kopambola biso alleluya wana na oyo etikali na se totanga yango na bandako tokoyoka nzambe alobi na biso nini tika te moke oyo tili koyoka nzambe apambola yango